Abonnez-vous. Tata Koto na minute oyo Ferre Gola aza numéro 1 Afrique nayebi te so boyeba yango. Abonnez-vous. Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez consommer notre émission sur votre chaîne préférée, Resute TV. Il n'y a pas de déception, toujours Walt, toujours avec votre humble serviteur Hassan Mboma Gilov, l'international, l'homme de Pesa Makambu, Ozo Makambu. Toujours avec votre émission préférée, 100% Star. Libanga, donc émission ya star. Rendez-vous ya ba star, émission oyo ezosalaka ba star bazalazala, émission oyo ezosalaka tolobelaka ba star, c'est toujours sur votre chaîne Récite TV, il n'y a pas de déception. Un grand merci à mon boss, papa Bruno Moto Nzambe, sans oublier notre maman, la patronne, maman Christa Pelé, oui, hein, grand prêtre meurt. Un grand merci à lui, maman, maman de maman. Un grand merci à toute l'équipe de Récite TV, je vois directement. Notre réalisateur Isaac Nzambi, Mikuse Atalo, Memisa Pinde, Ezosala, Mutu ya Bwania. Sans oublier Christian Malou, le caméraman Intello, hein, mobali ya Mwindo Ngolo, donc sans troquinol. Un grand merci encore na bato tout basabona na Récit TV, hein, talaka bino, sans bino mobulu, mais bokontinaka toujours kosabonner na Récit TV, na Gilov TV, donc eza bana papa moko, bana mama moko. Système ya démarration, système ya mapesa makambo ozwa makambo, donc pesa nzela ozwa nzela, toujours toza awa. Biso tobandi bango nde bayibaka. Biso tobandi makambo yango bango nde bayibaka parce que mikolo bango nyonso bakomi kopesa makambo. Mais babosani ke Gilov nde moto abanda apesa makambo. Ah, ce que toyeli bon système ya démarration. Tozalaka na ba système tozodemaraka, donc tozodémarrer, tozolobaka par rapport ya vitesse de jeu. Un grand merci na ba président tout oyo bobwaki bwakeli biso mwa baalbum na 2022 awa. En tout cas ba merci, baalbum tomonaka makambo yango ezokende bien. To tozotala c'est pas sorcier euti déjà kobima avec Ipraton Piana, vitesse de jeu déjà ça va. Tozotala sous dynastique oyo ekimisi kimisi bato mwa na terrain, c'est bon. Tozotala sous Tokos de Gold avec Fally Ipupa DiCaprio, la merveille, hein? Aigle d'Afrique. En tout cas tozotala mpe makambo malgré vi azongai ma studio, azongi studio te mpona kokima, azongi studio te mpona nini, azongi studio mpona kobandela kobakisa mwa mayele, mpona kobakisa lisusu mwa système de jeu, mwa vitesse koto ezangaki mwa bamungwa, koto ezangaki mwa bapilipili mpo ezonga. Mais aigle balobi kokimi dynastie, dynastie ekimisi aigle. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Wana nayebi te, parce que dynastique lokuta mabe. Ferre Gola en tout cas aye mabe, Ferre Gola aye mabe. Eza na oka nde système nde ve na biso mopao Koffi Olomide abukaka mur ndako ere amonaka JB Mpiana abeti mur moko boye, donc abeti mpena clôture moko ya dégâts, hein? Vie mpenza ta, oh, veut dire que clôture oyo nga mpe ekomi salité, oh, veut dire que nga mpe faut, oh, petit lobi boya bosala mwa devis, oh, veut dire que faut tochanger mwa clôture parce que natali voisin petit na nga JB Mpiana abeti mwa clôture moko boye, veut dire que biso mpe faut tosala mwa clôture ya bien. Donc on a vite compris que yango mpe esali ke aigle d'Afrique, hein, parce que il faut tondima ti Jésus de Nuance Ferre Gola auti oleka pa confrère na biso Isaac Sango, Israël Sango, andimi fe andimi Fally, hein? Alobi ke mwana mai abundaka, c'est bon, c'est ça que moi j'aime. Biso toluka bongo, toza mposa bapolémique te ekendaka kaka ndongo ndongo. Non, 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 hein? Non, Ferre Gola, en tout cas, félicitations, coup de chapeau à toi, Papa Hervé. Moi, je te félicite parce que tu avais bien parlé et tu as bien prononcé le mot. Hein? Il y a beaucoup de gens au bando qui s'attendent que Ferre Gola autant à Fally Ipupa. Mais il a cité le nom de Fally Ipupa, c'est un problème. Il a dit oui, c'est Fally Ipupa. Eh, moi, la bundara. Donc c'est ça. Malgré Ferre Gola a démarré na suka ayebi bafana te na ketchup. Yango sikoyo na miniti oyo etrouble motema bawarrior, donc bawarrior embrouillé quoi. Ferre Gola ayebi Nana Ketchup te. Ah, Jésus de nuance, tozonga mpe na mwa nsima moto bayembaka mpe na banzembo bafana. Ah, voilà grand prêtre mère quoi. Hein? Eh, bon, ok, on a vite compris que Ferre Gola alobaki, le message était clair. Moi, je ne suis pas là pour nous koyeba ba vie privée ya baartiste, koyeba ba vie privée ya bandako na bango. On a vite compris quelque part. Papa Hervé, tu as raison. Tu as raison parce que tu avais bien expliqué. Olobaki yango pourquoi oyebi Nana Ketchup te, parce que ozwa na autant te ya kozala na Nana Ketchup, ozwi na autant te ya ko fréquenter na Fally, donc tu n'es pas là pour oyebaka ba vie privée ya bato. Donc on a vite compris. Fally Ipupa, Aigle DiCaprio, la merveille, aigle d'Afrique, toyebi te Tokos de Gold okomemeli biso ekomi wapi. Il y avait quelques chansons oyo déjà ebimaki, mais na minute oyo toyoka yango lisusu te. Aigle, toza na mposa olamuka. Vi olali fort, hein? Aigle, olali fort. Toza na mposa mpena olamuka, opesa makambo kaka ndenge opesaka, ndenge omemaka biso na bavitesse déjà yango, ndenge omemaka biso wana. Mema yo, mema yo, ah. Naza mpe yuma te mpona bolingo na yo, bolole pete. Donc ndenge omemaka biso na basystème wana, toyebi te, hein? Donc mystique, yo oyebi vraiment. Donc par rapport ya vitesse de G, DiCaprio, aigle d'Afrique, pesa makambo, ozwa makambo. En tout cas, vie ebima nano studio yango, toyebi te bafeaturing yango ezokende ti wapi, parce que dynastie koto na terrain, moto aza te, hein? Moto aza te, parce que na minute oyo, c'est Fally Ipupa et Ferre Gola, bato baosa fierté ya bajeune congolais. Donc ya cinquième génération, c'est Fally Ipupa et Ferre Gola, parce que Fally Ipupa na kwana ere azobeta musique moko boye, bamusique ya world. Otali mpe Jésus de Nies koto mpo azobeta baroyaume nkunga, eyesala bien, eyesala bien. Donc c'est ça notre souhait. Tolingi mpenake bino tu bozala na marché, hein? Marché wana yapesa makambo, ozwa makambo. DiCaprio, eyesala bien. Lamuka. Makambo mosusu mpe ekomelaka motu mpona ozwa force. En tout cas, bawarrior tout, courage ezala. Eza nango ka monde ya musique oyo oyoka balobaki: la vie, c'est un combat. Donc la vie, c'est un combat. Donc monde ya musique eza nango bongo, aire moko efute, aire moko emati, aire moko emati, aire moko ekiti. Donc il faut koyebaka makambo yango ndenge ezokendaka, ocomprendre makambo yango ndenge ezokendaka. En tout cas, na minute oyo, toyebi ke bawarrior tout baozela sikoyo DiCaprio, parce que nango tozwa appel ya ndeko moko a partir ya Paris, Jojo Randi. Ye nde mpenza otoko abi te. G-Love, Fally aa na studio, Fally aa na studio. Nabenga su Jojo Randi, parce que nga mikolo kaka boye abike Fally aa na studio. Makambo mpenza ezokende, donc azodémarrer mpenza, makambo mpenza ezokende kitoko, kana mingi te ezobima nango. Donc tomeka soki kobenga bebe Jojo Randi, toyeba su vitesse yango. Oui, Jojo Randi, ndeni kitoko fort vraiment. Masolo ya Aigle ndeni babika via na studio, aa na studio, mais awa mpe mikolo, donc Kongo babika dynastique ekimisi Aigle. Toyebi te makambo yango eza ndenge nini. Ah, dynastique, Jojo Randi, mwana Paris, oyebi dynastique te? Dynastique eza album a Ferre Gola, ti Jésus de nuance. Parce que bino bawarrior mikolo babi baroyaume nkunga ekimisi bino. Fally abwakaki, mais ere ayoki dynastique ezongi, azongi su na studio mpona kobandela koluka bafeaturing. Eza bongo. Sikoyo bino bawarrior baosire biso nini mpo tozala vraiment, mpo tozozela bino? Toyebi te ya spécial nini oyo bino booprépare mpona biso bapublic na biso bachroniqueur quoi. Tozalaka calme, studio ezokontinue kaka kobandelama kaka vraiment. Ok, merci beaucoup, Jojo Randi. Moi, petit message pour nos warriors, parce que vous êtes en pleine émission, hein, nayebi te so oyebi. Ah oui, en tout cas, et déranger te, Jojo Randi, s'il te plaît, vous êtes en pleine émission et ça la bien au passer moi message pour nos warriors. Nayebi ke biso to international, oyo eza Reçu TV avec G-Love international. Donc bawarrior tout baolanda biso, moi message oyo eza ya motivation à partir ya Paris oyo tozosolola na Jojo Randi. Bazalaka calme, vie azolamba biloko ezobela. Mais en attendant koto na minute oyo ah, Ferre Gola aza numéro 1 Afrique, nayebi te so boyeba yango. Oh. Mais ba confirmer par rapport ya dynastique parce que ba royaume kunga otali ba nzembo donc mystique. ah, oseki, oseki. Ah. Po koto pe déjà innocent lobaki kakimisa ya bino na mortel 6. 06 eh, abike na minute oyo abomi deja aboma deja aigle kala ok jojo randi tomeka kotuna mwa question oyo nayebi te ecree mwa polémique makasi jésus de nuance alekaki na émission ya isaac papa sango batunaki ye anniversaire ya nana ketchup alobaki ayebi nana ketchup te mais c'est comme si bino ba warrior mpena botomboki nango makasi sikoyo okoloba nini na réponse ya jésus de nuance bayebani te ndeni wana aza mwasi ya collègue na ye ah, jésus de nuance ayebi nana ketchup te ah? Ah, ah, mais ayebi ye mpo atalaki na TV ayebi ke wana Ferre Gola adversaire ya mobali na ye. Merci beaucoup Toto Randy, moi quelques dédicaces et ça la bien alors. Ah, ba dédicace ya te ah. Eh bino nde na ba bino nde bana poto kaka boye. Hein? Ah, naleki soka na émission kaka boye tala kaka mais mutu na mutu na mutu na ye ti yo oyebi hmm. bambote ya te alors ok merci beaucoup jojo randi eh, yo oyebi kaka mikolo nga nde naokende nango kaka boye hmm. Nayebi ke ba royaume nyonso ba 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 warrior basepeli déjà koyoka Jojo Randy alors. Hmm, c'est bon. Ok, merci beaucoup, c'était Jojo Randy, oyo aza warrior moko ya makasi à partir ya poto. Eh, tomona mpe mwa bafoto na aigle, aigle mpena so akie bafoto na Jojo Randy ezangaka te. Eh, moko mpena aigle na match boye aosentraine mpenza boye ndenge abetaka ndenge abale mais Jojo Randy mpe wana mwa photo mwa nini atindaka mpe abwakaka eh, en tout cas nomo boyoki ba warrior bana Paris babika bozala pose bokima te moto abangisa moninga te kaka nde nalobaka monde ya ndule ya monde ya makofi ya lokola kati américain yo ozela mutu na yo a gagner ozela adversaire apola mais eza na moment mosusu tellement que yo osatandais kaka mutu na nga ogane mais adversaire mpe akoya makasi oyoka papoli ya Jésus de nuance Ferre Gola papa Hervé Fally Ipupa DiCaprio la merveille aigle d'Afrique sikoyo na minute oyo Ferre Gola numéro 1 d'Afrique aigle yo zap calme balobi zela zela mokomboso azanga mokila mais en attendant moninga déjà azo panza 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 azo démarrer déjà hein? Donc euh, tozala zala toujours hein? Un grand merci à toi Noëlla Noéline Noëlla en tout cas je te salue ya pembe eh, donc je te salue toujours hein bamasana nga winner mon pote à moi bambote ebele na yo on est toujours ensemble kaka nde balobaka dugeta dugeta toujours ensemble on est là winner star Cédric Mbakwani mon ami privé donc euh, on est toujours là ensemble ah, merci beaucoup nayebi ke boya toujours branché mpo lelo toyoloba na biso ebele te toanda kolobaka mwa moke tokotakota tozwa mwa bapoint fort tozwa mwa bapoint hein, par rapport ya vitesse de jeu nde makambo yango ezokende parce que toyolobelaka kilelo toyolobelaki lelo toyolobelaki vitesse dicaprio lamuka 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 parce que eh, toomona Fally Ipupa toujours na scène esalaka bien esalaka bien bawarrior baozela makambo yango mpe namoni ekanga eh, epanzani mwa boye Robino Mundibu Gez Mawete Gez Mawete eh, toyei kozwa bina file babi wana baza na ngambo ya, ya Fally Ipupa so toye boye ete natala no na telefone na ngai parce que eza awa po tosite mwa bakombo yango bien mpenza kua. Po tosite makambo nga aloba nga mikolo nga na baepreuve na okosa te. Totala na bakombo yango, tokokoma tokokomaka place bino boolinga wana. Ok, nameka suku ozongela Jojo Randi. Allo, Jojo Randi. Oh, nazaka na émission ti Jojo Randi. Merci beaucoup. Wana Jojo Randi toujours, eh, balobi ki ya toujours nga na otala nanu ba ba partage ya ya ba ya ya nde bakaboli quoi, ya ba musicien oyo bakaboli ya ngambo ya Fally, parce que toyebi na ngambo ya Shetani Gola toza na Inos B, toza na Deplick Pomba Nuance moko lisusu nani. Totala voilà. Ah, ok. Oyo namoni likambo ba age ya ba musicien yango oyo, mais naolobela yango te lelo. Naolobela yango likambo ba age te, hein? Naolobela likambo ba age te. Namoni ya ba age ya ba musicien wana ya ba vie privée. Nga nakoti te mpona lobela ba vie privée, mais nakoti kaka mpona ya ko mpo topesaka bendusa quoi. Wana ba age na bango ya ba vie privée na bango, so mpe ya solo, so mpe ya lokuta, tant pis, eza makambo na bango. Eza Nzambe napusani mwa ndambo, eh, omeka na kozuma yango quoi. Bandeko mpe bayeba age ya bandeko, bayeba age ya Fally, bayeba age ya Ferre, bayeba age Héritier Watanabe, bayeba age ya Gaz Mawete. Mosusu bandeko mosusu bayeba ba age na bango te. Omoni ke grâce ya 100% star yango nde bomona ba age quoi. Donc c'est ça en fait. Merci. Nayebi ke Isaac ya ba Gims mpe ya ba Inos B ya ba age nyonso yango ya eza. Donc ba age nyonso yango wana, wana ba age na bango. Bino nde bato boyeba so eza ba vrai age, so eza ba faux age. Donc wana etali bino. Merci na bino bato bozala toujours branché na biso, boza toujours scotché ya kolanda biso toujours en direct ya Reçu TV télévision nde tomesana toujours kopesa makambo mpo tozwa makambo. En tout cas bamerci na bino, bozala toujours scotché. Nayebi te mikolo oyo guerre mpe ye su makasi ya guerre ye su makasi. Ibra, bandeko yango banani? Ah, Bonobo na Pakistan. Fabregas maestro, en tout cas le médecin noir babi yo olukela Robinho Mundibu makambo, olukela Robinho Mundibu makambo. Obengi Robinho Mundibu pakistani, so pakistani ye azongiseli okomo Bonobo. Makambo yango ezali nango calme. Koto mpe bina file abi aotikela otan te, bina file aotikela maestro tan te. Donc eza toujours azodémarre. Abi maestro azalaki collègue na ye na Light Music, abengaka ye nde batia poids parce que bayemba déjà maestro ensemble. Maestro moto abimisa ete ye abima na ndenge na ye. Makambo yango ya kaka boye kaka nde Gaz Fabrice ayemba na Kinshasa kaka boye, toboyana kaka boye. Makambo yango tokende kaka boye. Donc makambo yango ezokende kaka boye. Merci beaucoup. Namoni déjà basali nga mwa signe. Isaac Nzambi, merci beaucoup. Merci na bino tout bato bozalaka branché mpe scotché na G-Love International na Récit TV. Bozala toujours kaka wana parce que mikolo to wana système ya démarration ya koloba trop vérité, ya koloba trop bosolo. Nayebi ke bozalaki scotché mpe branché, bozala toujours wana, bolakine, botia mwa baj'aime, mwa bacommentaire na bino nde toza nango mposa. Biso toza na biso kote ezochoke, bobenga, boloba kote mpo bomoni ke ezosala mwa bien, boloba kaka ke G-Love courage. WhatsApp na ngai eza wana. Tokende nango kaka boye na vitesse de G. Donc kaka boye todémarrer, todémarrer kaka boye. Merci beaucoup, restez toujours branchés avec votre chaîne Reçu TV. Il n'y a pas de déception, toujours world. Trouvez-nous au prochain numéro. Abonnez-vous.